6 à 7. Que c'est celui qui est prêt en tout cas pour avoir médité. Juge, chapitre 1er, verset 6 et verset 7. Je lis au nom de Jésus. Dans 2 Corinthiens, chapitre 6, chapitre 9, verset 6. Nasima, il y a liwa ya Josué. Babani komituna nani sikoyo pour remplacer Josué. Nzambe ayekotalisa bango oyo esengeli akende. Ntango Nzambe aponi moko na bango esengeli sikoyo ba atake libota ya bakananayen na baferesien. Bible ezotalisa biso ke bandeko oyo nesika kende ye moko azwi ndeko na ye alobi nono Juda alobi ndeko na ngai kato avance. Soki toke tolongi toza na assurance ya Nzambe na biso tokokende tokolonga mpe soki mpe tolongi toyebi kaka ndenge tokende nga mpe na okende koto Nzambe atindi yo bake kobunda babundi Nzambe asali bango grâce. Grâce eza nini lokola alobaki ke ye atindi bango ye nde Nzambe oyo apesaka makasi. C'est pourquoi j'aime l'appeler toujours El Shaddai, le Dieu de toute suffisance, le Dieu de toute force. Nzambe oyo amelisaka mwana lokola mama. C'est-à-dire oyo El Shaddai balala nzala te balongaka bango te bango nde balongaka bazala mikila te bazala mitu bazongaka nsima te bakendaka liboso bakoyaka na échec te me bazwaka succès. Opona Nzambe bien. Même yo choza awa tikana rappelo ke ondimaka te ke yo kolonga na situation oyo. Mais laisse-moi te rassurer, mukolo kolonga yaka totelema awa témoigner ponga na moni des choses solongi bitumba nyonso wana esiel leki parce que yo bundi te donc ozobunda na victoire ozobunda po yebi ke ezala mutu moko abundelaka yo yende alongisaka yo pene bandeko oyo bake balongi. La Bible me dit que bakei babundi balongi bakananayen babundi mpe balongi baferesien eza bikolo. Mais sima na kolonga batali babi toboni plus de 10 000 personnes. Mais roi aza wapi? Parce que soki totiki roi c'est que nini na ye kosonga akoreconstruire lisusu royaume oyo. Ntango bazoluka nde bazomona mokonzi ya bakananayen kombo na ye Adoni Bezek. Roi azokima roi akimi parce que moyen za soute batune nyonso bakufi. Malchance pour la roi va récupérer le roi. C'est là que le frère vient de lire. Quand on va récupérer le roi, Bakali va dire oh yo amo konzito ko bomego ete ye tozo peseka punition encore toko kataye misapi oya minene o mibale soki azam to abandu to muluba moya kata fufe kozala. Est-ce qu'on comprend? Soki amutu moko ayaka kwanga moya simba kwanga e osala te. Bref moya sala musala e osala te. Ye tomoni punition malonga kopesa ye tokate sumisa piminene oyo ya makolo po soki tokange na singa akokata singa mais so tokate misepa makolo moyen akima biso ekozala te akomi inutile. Nayebi ke ndenge oza awa exercice na mpe sozongi ndako mais kana nukosala mosala sanke osimba na mosapi wa monene oyo okokela bandeko misusu bazala na defort ya bongo mawa ata soko kokosimba boye memekana nukotambola sanke mosapi no monene esimba mabele yaya atolati talon koleka oyo bamama biso baza na église awa okobanda okweya okokosala eloko te nde punition bapesi roi oyo. Bien aimé, ton péché t'atteindra. Roi amoni akanisa loko bakangi ye baoboma ye amoni bapesika apesa ale donne les pouces apesi mosapi ba babeti bakati ale main droite apesi main gauche apesi akanisi esuki ata bongo babi ale longola sapato alongoli sapato bakati mosapi ya boto oyo ya gauche na ya droite. Roi a raisonné abi nga nakomi boye Nzambe asongiseli nga oyo mabe nasala baninga misusu. C'est que
lisumu na nga elandi ngai e atteindre ngai ekangi nga makasi koleka sonzo moye balongola ngo eza te alobi 70 roi baoyo nga nasala bongo bango moye bavivre ezalaki te bakomaki kolokota biloko ya kolia na samesa na ngai seke oyo nga nasali yango nde ezongeli ngai kolopambola yo nangi nayebisa yo esika ozali ke moto nyonso oyo asala yo mabe akenda na ye komitungisa te lisumu na ye ekoatendre ye ti esika ovanda ata teka lopango na yo abina kende poto yaya komitungisa te lisumu efutaka motuka te yenda luki visa yenda luki passeport yenda sombi biye me lisumu ezolanda ye tina poto ekoatendre ye. Alléluia. Et c'est la chose qui sera là. Je veux que tu comprennes. Les gens qui ont ça, tout le monde est les sous est dit. Non, non, c'est pas vrai. Les sous est c'est une histoire. N'importe quoi, petit, bamindele, ba kongolo, ba kenda bonate. Ce qui ont au commun paka, au commun kolo. Et que aux anaki na ba possibilité, c'est-à-dire vino mobimba, ou le kisaki yango, na kozanga esika na yo moko. Et pas bamindele kozanga esika moko c'est pas trop. Ozaki na mbongo ebele na caisse na épargne te na banque te. Alors moyen pas ti kozo yenga neti ba kongole kabela ngie, pesanga basala bongo te pona bango za solo. Alors basala ka ndenge nini bazwa ba to bongo baké kocha bango na internet na bango ba benga homme de veillard. C'est-à-dire ceux qui bâtirent un homme de veillard, azamutu oyo bana nyonso bakufa, azamutu oyo na banka za de l'autre côté l'état a commis kolesa ye malade malade. Ne papa moko asoba ki mo esika na ye. Tala sombi esika na ye abotika bana mibale ya mwasi na mobali. Ya mobali akoli abali. Ya mwasi mibale amimba kendele kilibala avant. Écoute cette histoire, et son gaillon la vie. Nesikoyo, mwana oya mobile, azuma sinaye, aye koche nanda papa bango. Mwasi autala papa bokilo, azope senkele. Omoni biso atozo sukolado mo makasite, mina bakole koma moi jaune, mais ya mundele ezalokola ekoma kaki, hein? Échange pour le commissariat makasi. Biso attaque na zuba ride awa mais ya mundele akoma lokola excusez-moi hein ce qui n'a pas cet exemple nous en ba koma lokola nguru ba koma kempe bizarre dans na mbisa la carte des anciens combattants na mona mundele moko na ngana kima na 19h na sona moni mutu alekinga na mulai siko aotambola angumba maboyi bango bakokate to akomi comme un animal na surtout qui oh donc akima homme devient nango na bango mwanda mambo mazalai nango aye awa asomi moi terrain batoginda na camp des anciens combattants bato bavandi na bayimi mondela ne mwasi oyo atala no bijamai mobali nanga songi na to vanda bien papa na bino lo awa a pesa nkele. J'ai envie de vomir, j'ai envie de pas supporter. En tout cas, il doit quitter ici. Ou soit il quitte ou moi, je quitte. C'est la décision de maman. Bazaka n'a pas condition de balai. Ou bien de konola wanandaku, ou bien na longwa. Si pour tali ndako eza ma mère na kati boté, botan ndako ezate. Alors moi na mobali oyo, asala ki erreur ya bongo. Asu papa na bango atia na mutuka. Zokande na 5 heures asazo ki biloko papa atia na kofra mutuka. Azo le mwanene ti ana kishasa azo kende kotika ye na homme de veillard ya musika neti na katanga na shaba bato bakende ba ki a distance ya mulai. Mutuka bakie bakomi quelque part bamoni papa mwana si abenga ki na téléphone babongisi mamutu. Homme de veillard donc na kotika ye yo. Ah papa kamo appelle au pambo nanga yo au moins yango donc et comme yo kitoko
problème est na somba aux héritiers. Avant la bimisi bilo naie, à côté kuna. A peu plus moi naie. Alors lui ne rappelle même pas combien on a sauté. Mais sache que oyo sali au kufuta ngopé kaka awa nasi. Qu'on a pas pour yo. Moi mon bain à mon normal. Ayami chérie naie, on rentre maintenant toujours qu'il y a des vivre à l'aise. Basonga, bamope bakola kate, babota kate. Na nation no territoire répondre mission sokola la tête. Banuna kate, bamope banoni. Kaka o bango basalaki. Libabe pona bango baboti mwana ka moko. Fils unique. Liso na moko o muto osimba azate. Fils unique abala kate abali. Mwasa ye na ndaku. Maman mi kofela kinaye. Atali papa oyo. Oyo minu kakiboye. Nana nakoyo. Kaka ndaku kaka o moko wana. Ma chérie, non. Tu sais que moi je suis orpheline. Papa n'a pas fait. Je ne supporte pas les caprices. Pas caprice à mon support à côté. Pour ma commune encore là-bas. Mkono soit les makasi. Nazo bombes nera na Nzambe. Yaya, yo okufa le lote. Atom uni komuna na yo et comme on a biso batata ba Congo. Amen. Ozo tambola tout droit. Ozo kende tout droit. Mamongo ba Congo. Exact. Quand demo yamyango wana Nzambe onga na telemele sika oyo. Ako kisela kayo. Parce que le maki na fina yo. Ebanda kozo makasi. Ni kwa le maki. Zamba pesa mo makasi. Ni sina le maki. Zamba fa bizaba wakache. Au nom de Jésus. Amen. Bien-aimé, muta kolemba kolenanda kungana to vanda te. Ou bien c'est oui, ou bien c'est moi. Tu fais le choix. Je te donne 5 minutes. Il y a pas 5 minutes. Il y a moi si on appelle ça une minute, mais il y a je te donne que 5 minutes de réflexion. Papa, sans organisateur, moi je suis prête déjà. Je suis prête, ok. Bon, ça va, c'est pas grave. On va aller où? Moi c'est ici. Au moins on devient moko ya kuna na shamba ya musika wana. Qu'est-ce que c'est mérite ok? Ok, ça va. Moi c'est le kichi kuna ba mwenye kwa côté ici. Toke na biste papa nzoka sipacha bilo kana ya chaki wana bakomi kaka place wana na porte na support ya moyo yeta watangi abisi bango mais où sont mes affaires bilo nanga eza wapi bafungola na bikeza na coffre mupo ayebi yango ndenge nini bo pesa ba pesi akoti ayebisi bango kaka porte na koti oyo yango nde porte na pe na koti saki papa nanga apepanga loboko nde na opepa bino yeba ke oyo bino bosalinga bosokota mpe bana mon petit fils oyo bokobota asala bino mpe yango non papa refie tu ne peux pas aller comme ça papa soko kokende boye te papa avandi na mabele kanisa mobange avandi na se okotomboli na gris tokotombola ye na pawu ami vandeli na se bangi basala moy alali non droit de l'homme vous allez les tuer botike kaka ah papa pourquoi tu m'as fait ça papa salika mon poignet papa me suffit na ngai bien aimé ton péché t'atteindra ton monde laisse-moi te rassurer que tous les parents au bout bana bawa basi ba komela bango mitu makasi mutu manda mutu makasi anani